Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check. Mbote mingi vraiment na mabota na biso na lelo mokolo tosangani mpo tokutana na bamingongo. Topesi Nzambe na biso merci oyo apesi biso pema na bomoi, oyo akambaka nyonso oyo biso toza nango na se ya moi oyo. Na ngonga oyo totomboli kombo na ye, topesi ye lokumu na kombo monene ya Jesus Christ. Amen. Lelo bandeko balandi ya Check Check, napesi bino mbote vraiment, napesi papa Mutombo Sibu mbote mingi na papa Meti oyo aza nsima na kamera na biso, oyo akotisaka biso na bilili malamu na kati ya bandako na bino. Napesi bino bango nyonso mbote vraiment. Nzambe apambola, apambola vraiment. Lelo naza na lisolo, lisolo na ngai eza oyo bapesi ngai. Eza na mama oyo alandaki lisolo na ngai ya biloko ya kolia. Mama wana alandi lisolo ya biloko ya kolia mingi. Alobi mama, nazo répondre yo. Omitiaka na place na biso. Merci mama, nazo mitiaka kaka na place na bino. Mama, ndenge toza na mboka oyo, eloko etangami libala eza te. Mibali oyo oyo ba caractère baza nango awa eza ya ba mibali oyo bazalaka na souci na basi na bango te. Ndenge toza boye na mboka oyo, yo soki oye oza mwasi babali yo, meme okosomba litungulu na kati ya ndako, il faut yo pe otya mbongo, mobali pe atya mbongo. Eloko nyonso tozosala na kati ya mboka oyo, faut tosangisaka na mibali. Nayebi te soki mibali nyonso, mais nazoloba ke ebele mama eza nde bongo. Po tosololaka na baninga na kati ya misala na makambo ebele. Mibali awa awa jamais okomona mobali asombeli yo pe eloko boye, aya pesi yo mwasi na ngai. Okomona pe mobali aye boye na esengo ke mbongo nazwi yango oyo, yo osala makambo nyonso na ndako. Awa eza kaka yo oza na 100, oza na combien? Ngai natia 50, yo pe otia 50. Bamonaka biso on dirait toza ba travailleur ya société moko, au moins toye kotanga classe ndenge bato bakendaka kotanga classe misika, basangisi mbongo bazwi ndako na bango, oyo apesi, oyo apesi, basangisi bafuti ndako, basangisi balie. Nde biso mabala oyo toza nango eza nde bongo. Eza ndenge bino bozomona ke mwana akei libala na poto, aza libre, akosala pe mosala na ye, akoki kosala pe oyo ye alingi kosala na kati ya ndako wana te. Likambo oyo eza kaka sangisa, oyo osangisi boye, oyo pe osangisi boye. Meme mbongo ya bana ekomeli biso problème awa. Tokomi bana bakomi kodeklare na bambongo na bango, tokokaka kosomela bango pe eloko lisusu te. Ekomi kaka yo ozwi mbongo ya bana, mais mbongo wana bana pe bautilisaka yango, balandelaka ke bana pe basepela na mbongo wana. Awa na mibali na biso awa, fo mbongo wana alandisa. Soki boye na salaire, ye pe ayebaki eza combien, bokabola, ye pe azwi ndambo, yo pe ozwi ndambo. Makambo nyonso awa eza kaka sangisa. Toyebi te toza na partage oyo toza nini, toye libala oyo toyaki mosala oyo toyaki koluka nini na mboka oyo. Meme bazoyebisa yo mpona biloko ya kolia mama. Mobali aza kaka bongo. Yo okoki koconsidere ye, obanda kosalela ye ke aza mobali na ngai. Moto azolandisa yo soki oza na 50, il faut obomba makasi nde ekobika. Soki amoni yango mama, faut ekabwana. Eza kaka ngai bafuti facture oyo, yo pe namonaka yo na 50, yo pe futa facture oyo. Nde mosala toyeli awa. Libala penza eza te. Yango omoni pa mama tosundoli bango ndenge wana. Po bango pe bakipaka te. Mais batelemaka awa na bambongo bakei baye kuna na Kinshasa wana. Akozwa ndako ya mwasi, Akosombela mwasi biloko, akosala makambo nyonso kozanga ke bapartage bango mibale. Me awa awa nyonso ifo toso tosala yango, tozotala mpe totali, ah, mobali yango yo ozobuka nzoto, eza kaka ndenge moko. Yango omoni makambo mosusu tokomi kotya biloko wana, yo kutu olobi 2 mois, mosusu ezalaka na ba 4 mois, totyaka kaka na congélateur na nko. Mama, en tout cas balandi na biso, nasekaki mpe mingi ntango nayokaki maloba mama. Mama na ngai, bato wana baza bato toboti, biso nde toboti bango, totya nanu na se. Nazozonga na bapapa, papa ya solo wana. Yo papa mpenza, yo okoki kozala papa ya modele nini? Obali mwana bato, ekomi ye soki azosala nyonso fo bokotize, nyonso eh, azosala fo bokabola. Ezalaka te papa. Biso toyebi bapapa nyonso akana soki azalaki koboye kutu ne mwasi na ye ateka. Bamama na biso bakola bateka te, ekomeli bango moma moko makambo ezosimba te, azokoka koteka ata nguba oyo te. Bapapa baza kolinga te, balobi ye avanda na ndako, atala bana, atala bilamba na ngai, nakei mosala, atala nyonso mpo na ngai. Azalaki na ntina ke mwasi akende ateka mpo aya te. Alobi nayebi te, nakoki kolia mbongo moko oyo ya, ya bien te. Me bino bosepeli bolia mbongo, oyebi mbongo nyonso wana ezalaka ya mosala, ata euti wapi, yo osepela lia kaka, okotuna te. Ata okoti balambi, jamais bino botunaka. Omoni kaka eza esengo na yo, basungi yo, bamemeli yo charge ndambo. Papa wana oza papa te, wana oza tata. Mpo batata nde bazalaka bongo, mwasi aye na butu, akolamba, ye akolia, akotuna te. Me papa oyo toyebi, papa jamais ye nde ayaka na sachet, ye nde akomona baninga baye na pondo, asa ye na yango, kende otika na ndako. Mama amoni kaka sachet ekoti te, ngai naya nakendaki kine na ye na biloko, tokutani na papa. Papa alobi ye yao nde papa oyo tolobaka. Papa atalaka tumwa mbongo ya basi te. Soki omoni papa akomi na mosala ya kotala tumwa mbongo ya basi, papa wana mpe eza ifoko aleka na délivrance, aza su papa ya malamu te. Yo kende kotala mbongo ya mwasi, mbongo mwasi batalaka mwasi mpe mbongo wana akendaka nango epai te. Boza na kati ya libota, boza na bana, akotala mpe ndako na ye, mwa eloko moko akosala, akosala mpe na bomoi na ye, meme bana bokosala makambo oyo totalaka. Eza ke mwasi na ngai bongo oza nango mwana yo, ngai naza nango, tosomba sika mpo na bana na biso, eza bien ya bana na bino, tosomba ata motuka mona bana baza boye, eza bien na bino. Me ekozala kaka na masango na semoule e mwasi atya facture, eye banda otala, ozotala lokola omoni te, foka mwasi atya, mama akomi mal à l'aise. Sikoyo bozokabola bongo na biloko, sikoyo na mbetu nde ye akotika, il faut akotela mpe mikolo na kati ya mbetu, mpo bokabolaka nyonso o 50 50 na mbetu, mpe ifo bakatela yo na semaine mpe nzango ata mokolo moko, mpo yo otiki nyonso ezala modele wana. Mama akosepela te, mama fo asepela na libala, amoni mpe papa ye na eloko mpe ya bien apesi mama. Toyebaki ke kala bazalaki na maputa moko bazobenga eh, mon mari est capable. Bamama baza kolata elamba wana, balobi mon mari est capable. Fo ozala mobali mpe ozala capable, oza capable na eloko mo nyonso te, kaka nzango na kodeklare ke nzango ekomi kolemba, ekolemba yo mpo mama akosupporte te. Azosala mosala makasi mpo azwa mbongo, boye kokabula, awuti kuna wana na kolemba, akota na ndako lisusu, yo okosenga, okosenga te. Tozala kaka bongo, biso nyonso toye kotanga awa, toza na université oyo mpe oye oyo nge mpe tosangisaka biloko toliaka yango. Moni bozolia biloko mosusu, moni batata mosusu mabumu ekomi mabe, ozolia biloko ozoyeba te, ozolia biloko mabe. Fo koverifie mbongo yango eza combien, mbongo ya mwasi fo sabote. Toyebi mibali mosusu basabotaka mbongo ya basi, atalaka te. Ye soki alingi asomba eloko na ye, asombi eloko na ye, alie facture wana, akongolo, asali, alobi oyo ekokoluka mindondo na bana basi oyo. Mbongo mwasi esa akomi na mbongo, mwasi oyo akomi na yaye mbongo, ngai na ye kolia, bazosala lolendo, bazoboyi teke. Bapapa wana baza malamu. Me yo oyo yolandisaka mama, soki azwi 20 fo apesa 10, mama azwi 20 euro ifo yaka akabola, ezalaka bongo te. Me ntango yo ozokɔta na avion, ozoya awa na bambongo ebele, oye mpenza ke oya kodepense awa, ozwa bachambre, ozwa bana mike mabe, ozwa mikolo mabe, kinkole ya yo moko, omata boye na hotel du fleuve kaka kuna, oza kaka bongo, ozolia mbongo wana. Osangisaka na nani? Oyo awa okosangisa te, awa mosala ezalaka te, eloko ezalaka te, okosangisa na nani? Wana olingi bayeba yo, baoya na basashe opesa ye bamanzaka, ozokenda kaka na babisika ya minene wana na bameza ya bien, basala yo manzaka, basala yo plante e basala yo boye. Me oyo otikaki kuna wana, mama bato soki nyonso banda afindiki, aza kaka atie atie mwa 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 perike, akei mosala, ta kutu ya kokangisa eza te, akomi kaka na perike. Nzambe na ngai, bafacture oyo, nzambe, mwana bato akomi kotambola, aza bien te. Awa mpe bazobela ah, mwana ngai banda akenda poto kosenga biso mpe awa likambo azotala monga yawa, akomi kaka mama tika kaka nde tika kaka. Ndenge nini mwana na ngai aza kuna, okanisiki ya kopesa, azotala bafacture, papa moyen te. Soki oyo oza na mbongo ye wana ovimbani, olali kaka na ndenge moko ya mabe. Bapapa, bizaleli mabe boza nango. Mama alobi makambo ebele ta na biso mpo ezalaka moke, asimbi mpe eza makambo ebele. Bino bapapa, jamais kosombela mwasi na yo eloko te. Nzoto wana eza nzoto na yo. Nzambe alobi ke boza nzoto moko. Soki mwasi awuti boye, mobali awuti boye, basangani, bakomi nzoto moko. Yo okopimela nzoto na yo mai? Okopimela yango elamba ya kolata? Okopimela eloko ya kolia? Osangisaka na nani? Osombaka yo moko olie mpo nzoto na yo. Ndenge moko na mwasi na yo, boza nzoto moko, okoki kosala bongo te. Soki yo okozala na mwasi na yo bien, azwi mwa mbongo na ye, omoni osabote yango, okomona mama akozala na yo na gentil mpe akosomba mpe eloko ya bien, aya pesi yo, ata osengola mpe ah, mobali na ngai azalaka malamu. Ndenge mibali mosusu baza kuna, bakipaka betu mwa mbongo ya basi te. Wana mobali na ngai aza e chéri na ngai aza malamu, namoni chemise kitoko, nasombela mpe chéri na ngai. Yo moto akokakanisa yo te, azokanisa kaka ndenge partage wana elekanaka. Alobi ye ata nasomi nde nini, 50 na ngai natya oyo natya eh, navanda na ngai mbali akosala yango te, mpo yo ozalaka kolandisa, eza kaka nzevu mongo eh, oyo kati boye, oyo kati boye, katakata ezoleka kaka na ndako na yo. Mama akokanisa na nini? Ata amoni limbodo wana, ata amoni misili wana, akosomba yango, abi naliaka yango te. Eh, soki akolia, akoki kolielela kuna, basi bayebaki kolambela ye, akosomba yango te. Yango mona akoki kotondisela yo congélateur na biloko, chauffaka chauffaka, ochauffe ti na biloko nyonso echauffaka, ezopele lisusu te, okomi kodeklare. Me maboko makasi oza nango wana, oyebi kolongola te. Kitisa maboko wana na se, fongola yango, pesa mama mosolo, futa bafacture, sala makambo mosusu, tala ndako na yo, mpo eza ndako na yo, aza mosungi na yo, aza mwasi na yo. Biso tolobi tozala na totosa mobali, tolobi tolisa mibali te. Bible elobi bongo, tolobi linga mwasi na yo na motema nyonso, salela ye nyonso oyo oza nango, na makasi na yo nyonso, salela ye. Mama, tosa mobali na yo. Totosaka bolingo oyo bino bopesaka. Soki opesi bolingo ya bien, etosamela ekozala mpe ya malamu. Me soki oyo oza kaka na katakata na yo wana, etosamela ekosala mbe bongo te. Awa mpe oyaka wana, balambelaka yo mpe te, opesaka mbongo wana, balambelaka yo te. Tokende na restaurant e, tokende boye e, kokende okotondisa masanga. Mwasi na wana sosombele ya tabiere, aye boye: ah, ma chérie, oza fatigue, nasombele mwa champagne moko boye, me nasombele mwa whisky moko boye, namonaki ezalaki bien, me ka nani namoni plante oyo ezalaki bien, atiele nanu madame. Bino bamadame bokomi komonaka, bokomi mibali mibali, bamama bino mpe bopusa na batalo bolataka, bino nyonso bokomi mibali ni mibali. Akomi komona yo mibali, boke kotanga na internat, pantalon wana okei nango na mbeto, ozongi na papa, akomi komonaka boye kosangisa kaka ndako te. Oyo aye na ye, oyo tosangisi biso nyonso, toya na internat, toye kotanga. Ntango tokoya awa nde toye mpenza na makwela na mabala nde awa. Kuna boza na internat kuna ya Kisantu oyo bozotanga, oyo aye na mbongo na ye asangisi, oyo mama na ye apesi mbongo, bosangisi na internat, mpo eza lolenge wana. Boza lisusu na somo ya basi te. Mwasi na yo azonzuluka, mwasi na yo aza bote nyonso ezosila, ozotala kaka ah, azalaka bongo te. Papa na ngai, bongo mpe te. Bapapa ya kala bazalaki bien. Meme na mboka tozali, bapapa baza na salaire ya malonga te. Ngai natekaka maputa, namonaka papa moko, natali boye papa wana, natali boye, ngai nalobi ah, aye alobi: mama, maputa oyo combien? Nalingi nabude ye kutu, nalobi te, nayebi te. Ngai napesi prix, napesi ya moins cher. Alobi: te mama, oyo oyo ya bien, oyo pesa ngai oyo na oyo. Tozalaka na leki na ngai, place natekaka wana, atongaka wana. Apesi ye, alobi: "Mama, talela ngai mwa modèle ya bien, nasalela mwasi na ngai. Mwasi na ngai akendaka mosala, namonaka bilamba na makambo mosusu te. Lelo nazosalela ye mpenza, asepela. Aza mwasi na ngai, heure moko nayokaka ye mawa." Totongeli mwana, batongeli ye robe mibale ya bien, asombi na mapapa oyo natekaka wana, asombeli ye ambale biloko wana. Alobi: "Nakei nango, akoyeba te. Ntango akoya, akokuta kaka akoli na yo." Soki otali kaka papa wana, aza lokola yo oyaka na libumu monene, mandefu pembe, oyaka kaka kolisa bana mike awa. Basi bamoni oyo lokola papa moshina, bakonsideraka yango mpe tozopesa kaka mpona kopesa, batalaka mpe te. Batali oyo eza kizengi mpenza. Otiki mwasi na yo kuna, oye kosokela yawo. Ye kutu aza kuna te. Mwana wana akota boye, abima, akota, akomisi oyo lokola tata moko ozanga, ozanga mayele. Me mwasi oyo boza na ye, oyo aboteli yo bana, oyo babengaka o papa Fiston wana, mpo na nini okosalela ye bongo te? Papa wana asalaka mosala. Natuni yo: "Papa, osalaka nini?" Alobi: "Nasalaka na boulangerie awa, bafuti biso, eza kaka nyonso te. Nasalela mwasi na ngai mpe asepele." Asombeli, asepele. Mokolo wana mama nzango wana akotika te, akolibérer. Façon akolibérer nzango eza kaka moke boye. Bino nde bozokomisa yango makasi mpo na maboko makasi bino boza nango na katakata oyo boye koyekola kuna ya kokata oyo, kokata boye, oyo kokata de sa ya mwasi, sa ya yo, eloko nyonso kaka bongo. Mpo osala likambo, ozotala kaka mouvement ya mwasi tine ndenge ye akobimisa, nde yo oyeko e nabakisi boye. Soni, papa, papa oyo ngai nayebi, soni. Mobali mpenza, mon mari est capable. Ah, azalaka bongo te. Mon mari est capable, ye aza capable na nyonso. Jamais akotala mbongo ya mwasi te. Même basi batekaka, bamibali mosusu baboyaka. Abi: "Lelo koteka te, ale vanda awa, otala bana. Ngai naza mobali na kosala." Mobali fo alekisaki mobali na ye ti mobali na ye oza kaka na nzango na biloko oyo ya mike mike wana, oza kuna te, kaka na nzango yango nde biloko na oyo bazobombela na congélateur. Esala ye na ne yo moko nde okoyeba ndenge ozolela yango. Soki oya wa mikolo oyo mpe ekomi mpasi, kaka ndenge mama wana ayebisi ngai. Alobi: "Mobali mobimba bozotya dikelemba, mobali atie, yo otie, bozoyebana te." Mama dikelemba nde ayebisi na mobali na yo mpe atiaka dikelemba. Mobali mwasi alobi: eh, atiaka, atiaka mpe dikelemba ndenge yo otiaka wana. Tala ndako moko, boza mibale, oyo atiaka ayebisaka moninga te. Ayebisi mama dikelemba koyebisa ye te. Yo mpe oloba: "Mama, koloba te." Me mama dikelemba asa alobi ndenge oza wana, asa ayebi ka oza na dikelemba. Ntango yo okolia, yaka awa, kota avion 8 heures du temps, oyaka, baya kosakana na yo, baya komona yo kaka ndenge oza wana, ozonga maboko pamba. Ndenge frère aloba, oza na mosala oyo yo kosala te. Papa, zongisa makanisi na yo. Zwa mwasi na yo lokola mosungi na yo, mokuwa ya mokuwa na yo, mwasi oyo yo pona, mwasi oyo aboteli yo bana, mama ya bana na yo, mwasi oyo lula. Tala ye ndenge omonenaka ye, akomi mobange na miso na yo mpe na maboko na yo. Tikela ye mpe temps asepela mpe na tumwa mbongo na ye wana. Même amona mpe kosunga mpe baoyo baza oyo mama bokilo na yo, osokunda ye, osungaka ye mpe te. Etika mokolo mama wana asunga ye. Bandeko, vraiment bapapa, nayebaki te ke bapapa tokomi na niveau wana. Baoyo bakangi ndako na bango, basombaka biloko, baoyo batela mabala na bango, Nzambe na bomoi apambola bango, apambola bango, apambola bango, bakende mosika. Me baoyo oyo baza na katakata, Nzambe akɔta na mitema na bango, bazongisa bolingo na bango. Nzambe akɔta na mitema na bango, bazongisa bolingo. Mama, totala mibali baza bana na biso, tobota biso nde tobota mibali, tobota basi. Tozongisa esengo na mabota. Botika kotya dikelembe. Bino nyonso boyeba, mama dikelembe asa asali bino confusion, asa aloba kotoyi, asa aloba kotoyi. Papa, basi bayebi ke otya dikelembe, kobombana te, osoyebana. En tout cas, maloba oyo nayebi ke nayanoli bapapa baza bana oyo toboti, ayoki baebele bakochanger. Mpo maloba na ngai nabondelaka nango ekɔta na ndako na bino lokola moto etungisa yo, ochanger. Nzambe na bomoi akota na bandako na bino. Ezala ya koswana te, oyoka mama Jose, Ezala ya koyokana. Oyo ayibi ya ye asaleli, oyo azwi ya ye asaleli. Ebele ya malamu bino nde boza nango. Ngai naza instrument ya pamba, nalobaka kaka po tobongisa, tokoka kobatela bandako ezala na malamu. Bana bakopie bizaleli wana te, bazala bana moko babimi na ba education ya malamu. Amonake mama papa na ye azosala, azosalela mama, ye mpe akosala bongo. Me ntango mwana azotala katakata, mwana wana akozala katakata. Ntango mama bokilo aye kopesa yo, oyeba ndenge ya koyebisa yo. Nzambe na lola asalela bino, asunga bino na bamboka bozali, na misala bozosala na malili. Nzambe na ngai azala Nzambe na bino, asunga bino. Papa akela likolo mpe akela na se, na makila na Yesu bokomema balongi. Na suki awa na kombo na Yesu, amen. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.